Bato oyo bayaka mpo na kotiola mpe bazali. Bandeko na ngai bana na Nzambe, ntango mpasi ekweilaka biso, esengaka mpo totelema toyika mpiko lokola Habakuke. Lelo temi na biso ekutami na mokanda ya Habakuke 2 na verset na Habakuke 1 verset 2 ti na 4. Habakuke 1 verset 2 ti na 4. Bien-aime, eloko oyo elelisaka yo, bien-aime, na ntango okoyoka liloba na Nzambe, luka Nzambe ntango azali komonana. Luka Nzambe wana consoler motema na yo, mama, papa. Luka Nzambe wana consoler motema na yo. Luka Nzambe wana, lelila Nzambe wana. Bien-aime, toza na mutu mosusu biso tokoki kolelila te. Ezala na butu, ezala na ntongo, ezala na kati na maladie, ezala na kati na nzala, tozali na mutu biso tokoki kolelila te. Haleluya! Tokolela bele na Jésus Christ. Mutu te, haleluya, ya mokili oyo alongolaka mpasi ya moninga. Bien-aime, peut-être mutu ya mokili akoki kolongola yo nzala, akoki koyela yo lipa mpo na olia. Peut-être mutu ya mokili akoki kokabela yo kisi omela. Peut-être mutu ya mokili akoki koya komema yo na hôpital mpo azwisa yo traitement. Peut-être mutu ya mokili akoki kopesa yo liputa ya kolata to elamba. Bien-aime, mais mutu ya mokili akosilisaka mpasi na yo te. Bana na Nzambe, moto ya mokili akosilisa mpasi na yo te. Moto ya mokili akozala wana ntango nyonso te. Moto ya mokili akozala wana te mpo na sunga yo mikolo nyonso. Lelo akoki kosunga yo, lobi aye kosunga yo, mais lobi oyo ekoya, bien-aime, akochanger parole, maloba ekochanger na kati ya monoko na ye. Aleluya! Esengeli aluka bandeko na ye. Koma ngai nasalisaka ye kaka mikolo nyonso. Bien-aime, nani akondana yo? Aleluya! Mutu te. Mokili ekondanaka mutu ya mokili ekondanaka mutu ye moko. Mutu soki azali koprésenter baproblème na ye na mokili, nde mokili ntango ekozwa maloba na yo, ebandi koseka, ebandi kotiola. Bien-aime, kokanisa te ke yo nde moto ya liboso moto okutami na pasi na ntongo ya lelo. Aleluya! Mutu moko te akondima baproblème yo oza nango, mama. Mutu moko te akosilisa nzala na yo na se ya moi. Mutu moko te akokamata baproblème nyonso ye akumba yango na mutu na ye. Bien-aime, bato wana bazalaka lisusu te. Ta mosusu okoya kopesa problème na yo epai ya mutu, mutu sikoyo atalela yo likambo. Ta mosusu opesi sujet na yo ya prière epai ya mutu, bien-aime, mutu abandi kosala yo babizalazala, mutu abandi kobebisa bachemin na yo nyonso, akamati problème na yo, abandi kokitisa yango na barails nyonso ya train, esika nyonso ya kotambola, abandi kokitisa yango na barails ya bus, esika nyonso ya kotambola. Bien-aime, azali kobetaka kaka lisolo na yo na yango. Bien-aime, nani akoki kopangusa moninga mai ya misu? Bien-aime, nani akoki kotanga matanga oyo ekitaka na miso na yo mokolo na mokolo? Bien-aime, mutu ya mokili oyo akotangaka matanga ya mai na misu na yo te. Ata kutu pasi ezingeli yo, ata kutu pasi eleki ya lolenge nini, bien-aime, baproblème na yo nyonso te oyo yo okoki kokenda koyebisaka ndeko, baproblème na yo nyonso te oyo okoki koyebisaka ye. Ezala makambo na yo ya malamu, ezala makambo na yo ya mabe, bien-aime, faut tozala mayele, faut tozala mayele, faut tozala na sagesse na ntango tozali kovivre na bato na mokili oyo. Bien-aime, moto azali koseka yo na ntango ozwi, moto asepeli kosepela ya kotiola po ete ozalaka nango te. Bazalaka na mposa ozala wana, basekaka yo. Bien-aime, alleluya, ozala kaka moto ya baproblème. Na ntango baleki, babwaki soi, na ntango bazongi, babwaki soi. Bakolinga te odévelopper. Mais ntango yo ozalaki kolela, bien-aime, bana na Nzambe, mutu moko te abandaki kotanga mai na yo na miso. Mais na ntango yo pambolami, balingi bayeba pambolami ndenge nini, balingi bayeba mpo na nini azala esika azalaka te. Biso tozali na posa toya kosekaka, biso tozali na posa atelema te. Halleluya! Bien-aime. Na Actes des Apôtres 3, ezalaka na ndeko moko azalaki handicapé na porte na liboso ya temple. Abandaki kovanda wana, bien-aimé, mpo na koluka eloko ya kolia. Abandaki kovanda wana komona nani akoya pesa ye lipa, bien-aimé. Mais mokolo moko, nguya na Nzambe esalaki na bomoi ya Pierre. Alleluya! Esalaki na bomoi ya Pierre na Jean. Esengelaki Jean adresser ye parole. Ndeko wana akanisaki Jean alingi atia liboko na poche mpo na apesa ye, bien-aimé. Mais Jean alobaki na ye: "Naza na wolo te, naza na palata te." Bien-aimé, alobaki na ye: "Eloko moko kaka ngai na koloba, esengeli otelema mpe otambola." Aleluya! Ezali mpasi, bien-aimé, na ntango na biso. Nani oyo andimela Nzambe mpo asalisaka bato, bien-aimé? Nani oyo andimela bato mpo amemaka bato na hôpital ofele? Nani oyo andimela Nzambe oyo azali na compassion oyo Jésus Christ azalaki na yango? Na kati ya problème na yo, bien-aimé, zala na position na yo, luka elongi ya Nzambe. Kolingaka te ke problème na yo okitisaka yango na barails nyonso ya train. Na ntango ozali kokitisa baproblème na yo na barails ya train, bien-aimé, esika yo ozali kokitisa baproblème na yo, mopepe ezali komema yango. Mokolo mosusu okoyoka lisolo yango, oyoki yango na ouest, mokolo mosusu na est, mokolo mosusu na nord. Bien-aimé, ozali concentré te na problème na yo. Fukama, bondela Nzambe, luka elongi ya Nzambe. Bien-aimé, na ntango oza na kati ya groupe ya intercession, tala tozali na banani na kati ya groupe. Yo ndeko na ngai oyo yo omemaka makambo ya intercession libanda, banga Nzambe aza na bomoi. Soki okobanga Nzambe te, mokolo mosusu fimbu na Nzambe ekozala likolo na bomoi na yo. Aleluya, aleluya! Bato oyo bayebi ke yo ndimela Nzambe, bien-aimé, mpe eza kaka bato oyo bakotelemaka mpona babundisa yo mikolo nyonso. Bien-aimé, koloba te ke mutu oyo andimela Nzambe akoki kobela te. Mutu oyo andimela Nzambe akoki kobela, akoki kozwa problème, liwa ekoki kokɔta na kati ya ndako na ye, po ete liwa etangama, maladie etangama. Bien-aimé, bana Israele bazalaki na maladie spirituelle. Peut-être na kati ya ndako na yo oza na maladie spirituelle, bien-aimé. Maladie spirituelle, bien-aimé, ezali te kobeta mutu, ezali te ke lipeke esala pasi. Bien-aimé, spirituellement, luka elongi ya Nzambe. Isaïe 56 na verset 6, mais na verset 7, Bible ezali koloba, halleluya, avant oluka elongi ya Nzambe, bien-aimé, banda kobongolaka nano motema na yo, banda kobimisa nyonso ya mbindo oyo ezali kati na yo, comme ça oye koluka elongi ya Nzambe. Alleluya! Nzambe azali na bomoi. Ondimela nani, bien-aimé? Ondimela Nzambe oyo azali na bomoi to ondimela nani? Mai na yo ya misu, zala na limite, bien-aimé. Na ntango mai na miso, oyebi ke mutu moko ta koya koaider yo. Na ntango yo ozolela, ozotangisa mai ya miso, bien-aimé, mutu moko ta koya koaider yo na kolela. Loba nde okufela mutu. Ebele mpe bakufela bato, bien-aimé, ole balelisa bango, batiola bango. Problème na yo okendaka nango wapi? Mema problème na yo na mabolongo, silisa problème na yo na kati ya ndako, silisa problème na yo ya bana na kati ya ndako, lela epai ya Nzambe. Omemaka problème na internet mpo na nini? Omemaka baaider yo na bato bazanga nzambala mpo na nini? Olingaka bapublier yo mpo na nini? Mpo na problème na yo, okamati ndako na yo mobimba, ofilmer, opoza yango na internet. Bien aimé, bana na Nzambe, mutu moko te akoya kolongola yo mai na miso. Mutu moko te akokɔta na problème na yo, aya koyeba source ya problème na yo na kati na ndako na yo. Bien aimé, bato na libanda bakoki kopesa yo toli, mais bamisusu bakozala wana mpo batiola yo, bamisusu bakozala wana mpo na baseka yo. Bamama, halleluya! Nani oyo andimi, pardon, nani andimi bolamu oyo yo osala? Bien aimé, na ntango yo ozali kosala bolamu, eza mpasi mutu mpo andima yo. Imagine ntango ezala kozwi mbongo tindi na Afrique. Moto oyo otindili mbongo na Afrique, merci bapesa na mbwa. Peut-être mbongo wana ozwaki yango na kolela, yo moko okufi nzala mpe na kati ya ndako, mais yo otindi mbongo mpo na bafuta ndako, bien-aimé, mpo na basala nyonso bakoki kosala. Kaka na nsima ya mbongo na yo, bien-aimé, bazali kosala yo mabe. Na ntango yo ozolela awa, mutu moko te akoyoka kolela na yo. Na yango, bien-aimé, thème ya lelo ezali: nani atangaka mai na yo ya miso na ntango ngulumaka na pasi, na ntango olukaka olesa bana, na ntango olukaka olata? Nani azalaka pembeni na yo oyo akoki koconsoler motema na yo? Bien-aimé, consolation ekɔta na kotonga, consolation ekɔta na kotiola. Consolation, bien-aimé, okende mpa bapasteur, ndenge moko okoyoka maloba na yo oyo okendaki kotika epai ya pasteur. Bozalaki na bureau bino moko, pasteur abeti lisolo mpa mama pasteur, mama pasteur azwi lisolo, abeti yango epai ya piri ye, piri ye lisusu aza na piri ye wana, lisusu azali lisusu na piri ye. Bien-aimé, lisolo na yo okende otikaka yango wapi? Lisolo ya bana na yo, bien-aimé, okende otikaka yango wapi? Vie na yo omenaka na kati ya ndako, okende otikaka yango wapi? Destination ya baproblème na yo, okende kokitisilaka yango wapi? Bien-aimé, mai na yo na miso, moto akotanga yango ezali Nzambe azali na bomoi, Nzambe oyo biso tomonaka te. Na ntango tokitisaka mai na miso na kolela, bien-aimé, Nzambe azalaka wana mpo na kokangisa mai na yo na miso, atangaka yango litanga moko na moko, bien-aimé. Mais soki okei kotika problème na yo epai ya bacamarade, okogagner ebele koseka. Alleluya, alleluya. Bien-aimé, naye koyebisa yo, ata ozali kolela, ozali kotanga mai na miso, kotala gauche à droite te, kotala nsima te. Bien-aimé, bondela Nzambe na nkuku, Nzambe oyo omonaka te. Halleluya. Bondela Nzambe wana. Mwasi wana na 2 Rois 4, mwasi azalaka ya prophète. Bien-aimé, ntango ayokaki Élisée, halleluya, ntango ayokaki, halleluya, Élisée azalaki pene, akendaki mbangu, ye na bana na ye. Alobi ke ngai, bana na ngai, bana bazali kozwa bango, bana bazali kokende na bowumbu. Mwasi ya mayele, bien-aimé, akimaka mbangu na se ya ekuluzu, akendaka mbangu na ekuluzu ya Nzambe, akendaka mbangu, amemaka ekuluzu na ye na mapeka, akendaka na molende, bien-aimé, mpo na akende koluka kobikisama, abika na bana na ye, abika na libota na ye, abika na batata na ye, abika na famille na ye mobimba. Bien-aimé, mwasi ya molende alelaka na mai na misu. Bien-aimé, na ntango pasi eleki, olobi ke mutu moko te akoaider nga na pasi oyo. Bien-aimé, okoki kozala mokongo ezosala yo pasi, ngai nakoyoka kaka kozoyoka pasi, mais pasi wana ekozonga na mokongo na ngai te. Mama, kende liboso, tala bana na yo, tala ndako na yo, kotala mutu te. Na ntango pasi ewokeli na kati ya ndako na yo, bien-aimé, koluka mutu te, koluka mutu te. Bien-aimé, tozali koseka na ntango mutu azali na pasi, même mutu na kati na maladie, tosekaka. Bien-aimé, mokili eza ya kobeba. Mutu oyo yo kotia elikya asunga yo, bien-aimé, akoki kosunga yo lelo, mais lobi abeti yo kisambeti. Aleluya. Nzambe oyo abongolaka makambo ya bana oyo balukaka ye, Nzambe oyo azali mutu te. Bien-aimé, alobi ke ye azali Nzambe ya solution, Nzambe alokotaka baoyo bakweyaka mokolo moko, mais Nzambe wana atombolaka bango na nguya na ye, Nzambe wana atombolaka bango. Bien-aimé, bana oyo bazali kolela na balabala, mwasi oyo babwaka, bien-aimé, oyo azali kolela na balabala, naye koyebisa mwasi oyo babwaka libanda, mwasi oyo akufela mobali, naye koyebisa yo lelo: simba bana na yo, mama, po ete bana ya soso. Bazalaka na se ya mapapu ya mama na bango. Bien-aimé, kotala bomengo oyo yo tiki te, kotala nsima te. Bien-aimé, na ntango yo otali na nsima, okoya kozwa lisasi ya likosi. Bien-aimé, kamata bana na yo. Esika yo kolala, zala na bana na yo. Esika yo kolia, zala na bana na yo. Olia, olia te, zala na bana na yo, mais kotika Yesu te. Bien-aimé, tambola na bana na yo, tambola na Yesu elongo. Esika nyonso yo okokende, mema Yesu, mema Yesu, mema ekuluzu ya ngolu. Bien-aimé, na ntango ya souffrance, mema ekuluzu ya ngolu. Na ntango ya kolela, mema ekuluzu ya ngolu. Ata oza na eloko ya kolia te, mema ekuluzu ya ngolu. Ata ozangi eloko ya kolia, mema ekuluzu ya ngolu. Ekuluzu, bien-aimé, ekoma bilei na yo ya mokolo nyonso. Fukamisa motema na yo, bien-aimé, luka elongi ya Nzambe mokolo na mokolo, po ete mbanda wana yo ozalaka na ye, akotangaka mai na yo ya miso te. Ntango ozolela, ye nda koseka yo. Bacamarades oyo yo ozalaka na bango, baoyo yo ozalaki kopesa, bien-aimé, na ntango yo ozwi mpasi, okomona bango te. Azali kotala likolo na ye ya fufu, azotanga nanu bana na ye na ndako. Bien-aimé, eloko nini ya kopesa yo? Lisolo na yo, bien-aimé, obetaka yango epai ya nani? Mokili eza ya kobeba, bien-aimé, mokili eza ya kobeba. Esika yo lela, ntango mosusu bato nyonso wana bazalaka pene na yo, okomonaka bango lisusu te. Alleluya! Mais ntango ozalaki kosala bolamu, bien-aimé, na bacamarades bazalaka na nsima na yo, libota nyonso bazalaka na nsima na yo, bien-aimé. Mais lelo, même bandeko na yo babwaka yo na libanda na bana. Bandeko oyo olesaka, bandeko oyo omelisaka, bien-aimé, bandeko oyo yo otangisa classe, babwaka yo libanda na bana. Bana mosusu babengi bango bandoki. Mais ntango yo ozalaka na mbongo, bamonaka kindoki te na kati ya ndako na yo. Mais ntango mobali akufi, babwaki yo libanda, okomi ndoki na bana na yo. Bien-aimé, nani akotanga mai na yo ya misu? Ezabele Yesu. Mama bota yo na pasi akotangaka mai na yo na misu te. Baleki na yo bakotangaka mai na yo na misu te. Bacamarades bakotangaka mai na yo na misu te. Tia elikya na Nzambe. Makomi ezali koloba na Jérémie 33 3: "Invoque moi." Halleluya! Benga ngai, mpo ete ngai nde nakoyebisa yo makambo oyo oyebi te. Invoque l'Éternel. Invoque Nzambe wana asala likolo na se. Invoque Nzambe wana oyo azali malamu mpo na ntango nyonso. Invoque mokonzi wana oyo abwakaka motu te. Invoque mokonzi wana oyo alimbisaka masumu na biso. Bien-aimé, mokonzi oyo alimbisaka masumu na biso akobwaka yo mokolo moko te, akobwaka yo na bana na yo mokolo moko te. Akobomba yo, bien-aimé, ndenge soso abombaka bana. Aleluya! Lolenge soso abombaka bana na ye na sa mapapu. Aleluya! Ye nde asala likolo na se, oyo babengi Nzambe ya Israele, oyo ayebi yo na ngai, bien-aimé, oyo ayebi baproblèmes na yo, oyo ayebi mpasi na yo, oyo atangaka mai na yo na miso. Ye wana, landa ye, oyo asala likolo na se. Bien-aimé, nani oyo alongola déjà motu mabe? Bobele Yesu. Bien-aimé, tokangama na Nzambe wana. Na nyonso yo bandaka kosala ya malamu, bien-aimé, bandeko na yo bazalaka pembeni. Bandeko na yo babandaki kotombola yo koleka Nzambe. Bandeko na yo babandaki même mpa koya kobongisila yo bapoussière na ndako. Aye kotala e mwana mosala oyo asali bien te, awa eza na poussière. Yaya, bavolontaires baoyo bakomaka bakonzi mpo na boni na yo na ndako, lelo bakende wapi? Bien-aimé, babwaka yo mosika na bana. Lakisa kolela na yo epai ya Nzambe, mais epai ya mutu te. Serani Mobejo ayemba, makomi mpe elobi yango: ata mama na tata babwaki yo, ata mama na tata bakufi, basundoli yo, mais Nzambe oyo azali na bomoi akolokota yo na libota na yo. Bien-aimé, bana na Nzambe, tosimba Yesu wana. Nani oyo alongola deja moto mabe? Bobele Yesu Masiya oyo alongaka na ekuluzu. Bobele ye nde moto alongolaka mabe na biso. Wana Jean Baptiste azali koloba, ye wana mwana na meme, molongoli masumu na mokili oyo. Mwana na meme, moto akoki kolonga masumu, moto akoki kolongola masumu. Mwana na meme, mama, yo oyo otangisaka mai na miso mokolo na mokolo, mwana na meme wana, linga ondimela ye. Alobi ke motu oyo akondimela ye akozwa bomoi ya seko na seko. Ndimila mwana meme wana, mama. Motu moko te alelisaka yo butu na moi. Mama, ata ozali kolala na matanga, mama, okoma koluka esika ya kolala na bana. Peut-être mpe mama, ntango yo ozalaka mpe na mobali, ozalaka mpe mabe. Ezali na basi mosusu, bien-aimé, balingaka basemeki te na bandako, balingaka bandeko ya mibali te na bandako. Bien-aimé, naye koyebisa bino, mobali aza éternel te. Vie ya mutu, na mokanda ya Job, Bible ezali koloba, Job 14, Bible elobi ke mutu na mutu azali na mokolo na ye oyo eza déterminé. Mama, na ntango yo obali mobali ya mbongo, mama, obali mobali ya mbongo, olingi kosentir famille ya mobali na ndako te. Baleki na yo bayaka, balekanaka na chambre mbala moko, akende koluka jupe akolata, akende koluka liputa oyo akolata. Mais basemeki na yo, bien-aimé, bayebi même pas cuisine na yo. Oyambelaka bango na salon mosusu. Salon oyo oyambelaka bandeko na yo, yango te salon oyo oyambelaka famille ya mobali. Okabola, bien-aimé, côté babiens na yo ezali, famille ya mobali eyebi te. Peut-être famille ya mobali oyambaka bango kaka na véranda. Bamama, tochange, tozala mpe mitema malamu, po ete na ntango yo ozali na bisengo, olingaki bato te na ndako na yo, okamata bavoisin, baennemis, ozalaki monde à part. Bien-aimé, ozalaki même pas na bacamarade na yo, bana na yo. Ozali komaltraiter mwana mosala na kati ya ndako na yo. Na libanda bamonaka yo opesaka bato mbote te. Bamama oyo bobala mibali ya mbongo, na ye koyebisa bino, changeons, bochange, po ete mokolo moko mibali na bino bakozala libanga te, bakozala éternel te. Bino yeyo sikoyo bozali kotelangana na balabala na bana. Na ntango sikoyo mobali akufi, famille ya mobali ebwaki yo libanda, okoyeba lisusu te ke ozalaka mabe na kati ya ndako ya mobali na yo. Famille ya mobali eza mabe, nakotaki na famille ya mabe te, esika nabalilaki bongo. Yo nde ozalaki malamu? Yo mpo ozalaki malamu te. Na yango, bien-aimé, na ye koyebisa bino oyo bozali motema mabe na basemeki na bino, bino oyo boyambaka basemeki na bino na bavéranda ata na hiver, bofongola baporte ya bénédiction mpo na bana na bino, bofongola baporte ya bénédiction mpo na mabota na bino. Bien-aimé, tozali na se ya moi oyo, matériel ekotikala. Yo oyo wadoraka mbongo, un jour mbongo ekotikala. Bien-aimé, mama na tata bakufi, bana bazali kotelangana, esika bana balala ezali te mpo na comportement ya bino baparent. Bien-aimé, batata na bamama, lolenge na bino akozala ntango ozwi mobali ya mbongo ezalaka ndenge nini? Po ete ntango ozalaki mobola, obandaki kolinga bato nyonso, ozali kozela nani akoya kokabela yo lipa na ndako. Tala lelo ndenge ozongi, mai na yo ya miso ezali kotanga. Eske so mikitisi liboso ya Nzambe? Esozongi nsima, esotali mabe oyo yo bandaki kosala. Lelo basemeki basundoli yo, lelo famille na yo esundoli yo. Ezali na bamisusu, bien-aimé, akipaka famille ya mobali te, akipaka mpe famille na ye te. Basenga minerval côté na ye, apesaka te. Eloko ya kolia akabaka te, akabaka kaka masolo. Changeons, les mamans. Bomoi oyo biso tozali nango na se ya moi eza bomoi oyo esilaka, bien-aimé. Mais balobi mutu ya mabe azali kobika, azali kokufa mpo na mabe na ye, mais mutu ya malamu, bien-aimé, azali kobika mpo na bolamu oyo ye azali kosala mokolo na mokolo. Totiaka kondima wapi? Moto azanga kaka esika akolala, mikolo wana adoration ekomi ya ye, bien aime. Mais na ntango ozalaka na mbongo, oadoraka mokolo nini? Likolo ya mbongo boya église, likolo ya mbongo boya Jésus. Mais tala lelo babengani yo na ndako, okomi kotelangana na bana, bien aime. Ozangi esika ya kolala, okomi kosambela moto akufa, ozwa esika ya kolala na matanga, omela kafe na matanga, bien aime. Mpo na nini? Ntango ozalaka na mbongo, okamataka Yesu, obwaki ye. Azoloba boya, boluka ngai ntango nga nazali komonana. Bien aime, combien de fois tokoteya liloba na Nzambe? Combien de fois bino bokoluka elongi ya Nzambe? Bato ya mbongo, basi oyo babala bato ya mbongo, naye koyebisa bino, soki botiaka mbongo liboso mpo na mikolo nyonso, un jour bokolela. Yo oyo otiaka kondima na yo na mbongo, bien aime, un jour okosimba mabele. Omoni, na mokili oyo, Bible ezali koloba na biso, tozali na baporte ebele. Ezali na porte ekozala pwelele, ekozala monene, ekozala na wolo, ekozala na palata, ekozala na wolo, na porte ya moke oyo ekozala saleté, oyo kutu okomona ke porte oyo, soki nakoti yango, nakokoleka te. Mais bien aime, baoyo bandimela Nzambe, malgré porte wana ekozala ya moke, bakokota. Luc 13 azali koloba kaka na porte wana ya moke na verset 24. Bien aime, ebele mpe bakokokota te mpo na mabunga na biso, mpo na mabe na biso. Bamama na Yesu, tobongola mitema. Tozobika mpo na kondima, bien aime, tozobika mpo na kondima. Bisengo ya mokili oyo ekweyisa yo te. Nani atangaka mai na yo ya misu? Na ntango obandaka kolia, obandaka komela, obandaki koabandonner bato, bien aime. Na ntango yo obandi kolela, mutu moko ta kopusana pembeni na yo aya kotanga mai na yo na miso. Bato nyonso bakotia yo mokongo. Sikoyo na ntango wana, bien aime, luka elongi ya Nzambe mpo nobika, po ete bomengo yo ozalaka nango eza susu te. Mobali yo ozalaka na ye ya mbongo aza susu te. Sikoyo luka Jésus Krist akóma sikoyo mobali na yo ya libala, mpona okoka kobokola bana. Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela o, tomilengela a, tomilengela bamama, tomilengela batata, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela Yesu e, tomilengela. Baporte eza mibale na se ya moi. Yo poni porte nini? Bible ezali koloba na mutu oyo, yo oyo olukaka elongi ya Nzambe butu mpe na moi. Mais mokolo moko, Bible ezali koloba, Nzambe apesaki bafongola epai ya Jean, apesaki bafongola na ye. Alobi ke ngai, likolo na yo, likolo na libanga oyo, nazali kotonga ekuke na ngai. Likolo na libanga oyo, nazali kotonga ekuke na ngai. Likolo na libanga oyo, nazali koposer liloba na ngai. Likolo na libanga oyo, nazali kotombola lingomba na ngai. Bien-aime, bapesa yo fongola, okamata fongola, obwaka na masano. Kamata fongola, obwaka na kotonga. Mpo na nini? Ozalaka na nyonso, ozalaka na mbongo, vie ezalaki malamu, mwana mosala azali na ye na ndaku. Alobi ke mokolo moko kolela kozala nango te. Ata naleli, alleluya, naza na mbongo. Ata nabeli, nazangi mbongo te. Ata mwana na ngai abeli, naza na mbongo. Ye Yesu azali nani? Nyonso kamata, obwaka. Ah. Mais Nzambe apesaka yo fongola depuis. Nzambe apesa yo fongola, bien aime, mais fongola wana osalela yango eloko te. Nzambe apesa yo fongola, bien aimé, mais fongola wana outiliza yango te. Nzambe apesa yo fongola, yo misu na yo ezalaki na bomengo. Na ntango otali bomengo na yo, lobi: "A, na église kuna, église eza mpona babola, église eza mpona bahandicapés, église eza mpona bana etike. Ngai naza na mobali, nyonso ezali, nazalaka na ngai na problème te, naswanaka na ngai te. Bavoisin napesa mbote eza ndenge moko, napesa mbote te eza ndenge moko. Ngai naza na mbongo na ngai, nazalaka na contact na babola te. Babola napesa bango mbote, bango na ngai égal ezali combien?" Mama, changeons. Égal eza combien? Mokolo moko mobola wana, moto akopesa lipa olesa bana, okofukamila mobola wana, bien-aimé. Mais ntango yo ozalaka nango, haleluya, obandaki kopesa ye te. Ntango yo ozalaki nango, obandaki kopesa ye te. Mais mobola ayokeli yo mawa, bien-aimé. Ta mosusu mobola azwi yo na balabala, mbula ezobeta, akotisi yo na kati ya ndako na ye. Mobola obandaki kobenga solo, mobola oyo ayebaka parfum te, mobola oyo ayebaka déodorant te, bien-aimé. Ah, tochange te, tochange. Mbongo eza eloko te, bilamba eza eloko te, kolata eza eloko te, kolia eza eloko te, bien aimé. Olia, osilisi, oke na nsima ndako. Olia, osilisi, oke na nsima ndako. Kolia eza nini? Kolia eza eloko te, bien aimé. Kolia eza eloko te. Tala lelo, likolo ya bomengo yo okutaka na ndako ya mobali, likolo ya bomengo yo okutaka na ndako ya mobali, bien aimé, lelo mobali azali lisusu te. Tala lolenge yo ozali. Nani akotanga mai na yo na misu? Moto akotanga mai na yo ya miso akozala te. Mpo na nini? Oza mutu malamu te, oza mutu ya mabe numéro 0, bien aimé. Mais soki oluki elongi ya Nzambe, okobika mokolo moko. Mais soki okoluka na yo elongi ya Nzambe te, okobika mpe te. Kaka na balabala wana, bien aimé, tomona bato ebele baoyo bazalaka na mibali, babwaka bango libanda na basemeki na batata leki, babwaka bango libanda. Suka nango ezalaki liwa, bakufa mpo na comportement na bango moko. Mais naye koyebisa mpe bato oyo bazalaka mwasi na kati ya ndako, azalaki na ye malamu, bana mpe bazalaki malamu. Mais na ntango motu akufi, ntango ndeko na bino akufi, boye kokamata bato, bobengani libanda ya ndako mpo na bino bozwa biloko. Bien aimé, mbongo faut ebotaka. Mbongo soki ezobota te, bokodinda. Yango monake nondezi ekoya, mbula makasi ekoya, mbula ekoya kokweyisa kaka ndako wana tata leki abotola. Liwa ekozala kaka na ndako oyo tata leki abotola. Bana ya tata leki basili na puo likolo ya bomengo ya bato. Bana ya tata leki nyonso basili likolo ya bozwi ya bato. Bien aimé, tochange. Nzambe alola pambola biso. Nakomi na ngai na suka. Bikisa bomoi na yo, bien aimé. Yo oyo olelaka butu mpe na moi, nayebi ke bato bakoya kopangusa mai na misu te, mais yo moko sala makasi mpo na Nzambe apangusa yo mai na miso. Conclusion na biso ezongi: nani atangaka mai na yo na miso? Nani atangaka mai na yo na miso mokolo na mokolo ntango olelaka? À suivre, bien aimé. Bye. Nzambe alola pambola biso. Haleluya.